en train de prier. Oh, nalingaki na lobezalaki elekaki mardi. Eza maloba oyo nzamba pesaki ngai. Quand j'étais en train de prier, et après j'étais tombé. Après j'ai entré de... Tango tobandaki kosambela na kweyaki. Alléluia. Après j'ai entré d'attendre. J'ai au moins de vous êtes hier. Au moins de vous êtes là. Ah spécial hein? Pas parler. Après j'ai en train d'écouter une voix comme ça en train de me dire que dans cette église ici il y a un esprit de mort qui est en train d'envoûter les gens. Il y a un esprit de mort. Donc il y a un esprit de mort pour les enfants et pour les jeunes. On doit prier pour ça. Tu dois dire ça à Père Claude, je l'avais dit aussi. Acclamons le Seigneur. C'est que l'Esprit de Dieu veut te dire maintenant. Sois calme, sois concentré. Alléluia. Alléluia. Il y a eu des visions. Dieu a visité plusieurs personnes ici ce soir. Alléluia. Alléluia. Notre Dieu est merveilleux. Notre Dieu est merveilleux. Il est merveilleux. Alléluia. Quelle bonté dans notre Dieu. Quelle miséricorde dans notre Dieu. Quelle miséricorde. Alléluia. Restez calme. Alléluia. Merci Jésus. Nous qui sommes debout, nous pouvons nous asseoir. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous pouvez dire à Jésus-Christ, ma propre sika aux amis? Milolo ya bière. Ya bato ya bière papa balami balé. Ya bato molimo soda kiti afadi kati na bango. Alléluia. Zamba samaram. Na kati église mbule zo beta. Mbule zo beta. Dans la longwana na se retrouver na kati ya ndako moko bobale na retraite mais mutu na reconnaître la maman Christine Sabibo. Na moni jour yango mutu moko ane ko exhorter bango sur la foi et a développé tellement makambo la foi
c'est ce jour-là qu'il a rêvé qui dort là comme Makati naye. Amen. Dieu m'a dit de te dire maman, dans le salon c'est le seul moyen à pêcher à Golo à Bituba Nyon se connaît là. Amen. Est-ce que vous pouvez la Yesu lui sur ma voix? Ça comme maman. Oh, ça comme maman la misala. Au comment les chiens ça va comme maman. Amen. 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 Que Dieu soit loué. Église, amen. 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 Alléluia. Tant là, parce que nous allons dire que le temps n'a pas de Yesu. Amen. Jésus, je vais te voir aussi. Amen. Namoni moi namoni ba rayon solaire eza dirigé boy le côté nangai. Parce que nazo mona mutu azoya l'homme là de ozomona ya zoya na kati ya moyo wana. Nakati ya rayon wana we. Alléluia. Alléluia. Atala ni boso nangai. That's when I tell you, so when I tuni ngalobi wana siko lingi ko lakisani. Ya lobi me yo lobaki ke olingi omona ngai. Ngati wana tuni ngalobi qu'est-ce qui me fait croire alors que eza yo Yesu. Alakisi nga maboko mibale na bakota. Est-ce qu'on peut mettre la Yesu maboko? Tozalaki na retraite jour moko tokota kosambela tosisi mpe kobondela tolali tozalaki na baintercesseur baintercesseur batikali sipe mpo na ye mona ser julie akoti azoparle en langue alingisinga wana na vision ou bien na bomoto moyo donc ser julie azi azoparle en langue alingisinga nga nayebisi ngai abi wi nayebisi eza nalata lipapa nalati lipapa tobimi libanda tobimi libanda azokontinue kaka koparle en langue après asimbi nga na liboko avandisi nga na porte ya papa Claude ayebisi alobaka en langue basali papa Claude signe papa Claude mpe aye mama pembeni nazalaki abandi osambelelanga après abandi oprophétise alobi ça c'est une dimension incroyable. Est-ce que ozolanda bien? Sœur Julia azoparle en langue na bomoto kwa solo balanga bandi ko ya azobondela en langue azobondela na aye bosoye amemi na sima ye azokontinue ko parler en langue aye si berger Claude sambela pona ye tant berger Claude abandi ko sambela ye abandi ko prophétiser. Ça c'est terrible. Ça c'est terrible. Ça je dois vous dire que na mona nante. Ça oya solo ba wana na mona nante. Yo si o mona ngo. Aussi au vivant ngo bongo. C'est la première fois que je suis en langue, je suis en simbi yo, amemi yo, et si je suis en bon de la peau d'ailleurs, tant que je suis en il y a un ko prophétiser. Moi je n'ai jamais vu ça comme ça. C'est la première fois. Tant que ko prophétiser, abandi oloba abi bato aveni na bino baye abayozwa yo. Bayi ke na nzira na yo. Okangoli bato. Siko bango bato wana bazaki na projet na bango. Yamari okangoli bato wana. Alléluia. Yango bango baye po yo futa nyongo na compte ya bato oyo okangoli. Tellement que baye bakoki yo te. Yango bakei ba menacer ndako na bino. Bakile ki na bino moko ya mobali batie na kati ya cercueil. Et na yo ki bonga pe na bandi ko prier, papa Claude pa bandi ko prier. Maman na sabeli ti ngana samutema na matiko loba na binzangu babaki ete ngana zali munani Moïse famille nanga ngana kobikisa libota nanga directement Sergio la batiko loba oui tu es l'étoile de ta famille donc maman na samutema na lobi nzamba sali donc na confirmer qui vraiment que nzamba sali donc kama ngana leko loba na samutema yango Sergio la benisa na alléluia eleki c'est-à-dire yo bandaki kosambela na sa motema nazo lingana songa place wana. Et quand les kabongo te lowana, est-ce que vous dites que ce sont les dangawa bien? Ma cambo est sur les kawa, ndele kilte aussi là. So kuta na camarade de l'Israël, c'est mon lingana ndiyaka. Vous voyez, c'est que les lots vite avant l'obéta, mais pas les lots bamba. Yebi sa itoke l'église, c'est na biso moko alubi makambo na yo kalante. Ye azo sambe na sa motema. Azo lo bansambe na seya. Azo sambe na seya. Na seya motema. Azolo banzambe yo lobaki ngana za Moïse ya famille nga ngana za Moïse ndenga bandiko loba c'est tout la bandiko loba oui c'est comme ça toi tu es le sauveur de ta famille tu es le sauveur. Comment
comment c'est Dieu l'a dit que na ser motema na ya bazo sabela bongo. Tala nzambaza. Amen. Quand on a côté tellement message wana lobeki batile ki na cercueil et toucher motema na bandio sambela. Batuko tozaya mona retraite bango nyonso balali na tikali kanga moko na sambela langue. Na bandiko sambela eleki. Sko ena yelala ngamona samte na bandiko lo Seigneur, parfois cercueil va continuer qui n'a eza cercueil te que fois kufa. Mais ngana yebi ki na famille na biso za na lo etele maka. À chaque fois tu présentes examen d'état, mutuka fois 4 en avance. Mana binzambe balwa wana déjà mosali na yo sambela pona. Oyo déjà zwa liboso etikala sambela pona bango. Leki na ya zwa sango raté. C'est comme ça. Na sambeli sili na lali. Après examen était comme bimale qui n'a rasé na commissaire ils avaient parce que avec ça va sali on a qui va réclamation parfois liwa wana ezaki ya kobaté alléluia eleki lelo na tongo le fatishik abandai côté na kilt matinal abandi ko ba yebisa nzambe ba promesse nyo so apesa yo promesse nyo so nzamba apesa yo banda ko rappeler yango bien ko dire ko kokisama yebisa ke donc à kokisa yango na vie na yo j'avais prié na prière que sili to keipe lorsque na ye awa na bandi ko yebisa nzambe ne na banda yo ko liboso na yo ka yo su bongote tellement que lobi ke lelo Eli atikela ki Élysée double portion et esprit o yazala ki na ngonga na ngina la ta yango bandi ko sambela depuis commencement il y a la prédication on a ça qui tellement excité donc dans le banzambe ngapé le revêtir ngai donc ton abandon sambela et pasteur alors que monte kolata yo comme une flamme de feu ngana banda ko yo ka monte na zomi pou alléluia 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 qui na sabeli na bisi nzambe comme tu avais dit que ngana za Moïse a famille nanga nzambe sala etenga pe na zala kaka Moïse a famille nanga lorsque aussi si prie avant aussi sa prière pasteur a dit que oyo comme toi il se dit comme non yo kala motema na ngelo ko emata ngelo ba que tu es vainqueur amen beta maboko ça c'est la victoire avec Jésus Christ. Alléluia. Na libota langa eza esprit de mort exorrodé na libota langa eza esprit de mort exorrodé na bisi nzambe kango na libota langa lorsque tu savais dans bisi que tu es vainqueur et on a eu tato la nzambe na ngande na kuyuko yo bililo chako loba alléluia ye moko nzamba bien ngana kosalela ye ali bilanga kuyuko yo ko loba ye kondima oyo Asana environ 90 ans ndega sawali. Alléluia. Anduko ba mama batata. Lokulande mutaja kukatanga bambele. Lokulande bindoki chaba chakulungulanga. Asoyoka na mapeka na ye awa lokola baso pasola ye lokola maboko ezolongwa zoka pasi malaka bando pe yango wana azoka pasi penza na mapeka wanete ezokatana eloko aso expliquer yango wana lele na ye awa na kisasa awa na yi na ndake ya mwana nanga na yiko yiwa dini cha kusalanga pasi minu wana solobela minu alobi tango ye pa ya mwana na ye awa na njili minu koto ebandi kozwa makasi akotafuna eloko na ngambo te nazolinga tala na nsima témoignage oyo yo kokoma mosika na nzambe na pokwa lelo minu ebandi kozwa ye opweke akotafuna eloko na ngambo wana te akomaka kolia kaka ngambo moko ya maswara oyo mosusu minu ebela moyen eza te naza kodiate maboko eza kosalanga pasi min ibuye na kodia ndenini kafufu bakosala peti naza kotia poto ata balangi kufu ya pete ekokoka na ngambo wana te akotya yango na ngambo wana te nakodia ndenini naza koyibisa nzambe yibisanga makambo oyo iwuti na wapi yibisanga nga naza mosala na yo naza kosalela yo mama azo reconnaître
Il faut comprendre que yo moi l'ensemble. Il faut comprendre que yo ensemble. Je m'adresse à yo dans son local. Ce qu'on découvrir que Nzamba yebi yo. Ce qu'on découvrir que Nzamba lingaka yo. Ce qu'on découvrir que Nzamba zana mabomisi amala mpona yo. Lelo na pokwa lelo double yoko yamba double oyo zosela. Oko soit double oyo zosela. Na so vérité. Et nous on va voir là. Tango nyoso makambo ezotelemela ye, ya solo bangana sa ya Nzambe. Nzamba yebinga. Ngana sa mosali ya Nzamba likolo. Cette assurance là Yahweh m'a mis la guérison parce que Dieu l'a guéri miraculeusement. Oh maman, ngana kuyaka, na balaka na mabele, na dumakanga munoka shika, ata bachinga maboko na tulantu na kuyaka, makambo yo ni shalome na kate na mama. Makambo ni Makamba ni nene. Amen. Makamba ni nene. Amen. Makamba kuyituka. Amen. Makamba kukama. Amen. Makamba kukama. Nakati ya kalitie. Nakati ya kalitie yo. Makamba kukama. Makamba yukusalama. Nakati ya yubado. Amen. Ika nakati ya Amen. Mama lobi nakati ya Galileo makamba minene kusalima. Alors ntango ntoma kobanda kotela awa bakoka bakotambola bakufilishi bakomona makambo minene kosalema. Siko mama yebisa biso tango jour wana ya prière oyo yaki awa na maladi wana makambo nini elekaki awa nini yango esalemaki na bomoi na yo? Makambo esalemi na yawa alipode na jako de bale. Ndebo zali wana. Simba kisiko jako yuka. Kashi. Ayaki awa ntoma solo balobi ndembo za wana simba esika ozoyoka pasi. Yepi a simba ki esika ya zoyoka pasi. Na liboko yo. Simba na di. Nikisa. Atako nikisa di. Atako nikisa maboko yo. Abani ko nikisa minu na ye azo simba place wana yoka pasi ya minu asimbi yango asimbi na maboko na ye. Azaki na kondima. Kondime mona na kana obéissance. Kondime mona na kana obéissance. Balobi telema otelemi ozana kondima. Balobi banda ko sambela osambeli ozana kondima. Balobi tombona maboko otomboli ozana kondima. Balobi banda ko ningisa kaso yoka ka passe oningisi ozana kondima. Kondima emoni samakana kotosa oyo nzamba lobi lelo na soye bisana poko lelo. Hallelujah. Ye moko nsaba bien minga na kosalela ye ali bilanga. Amen. Yuka oyo koloba ye. Yoka kondima oyo. Bangi. Asana environ 90 ans ndega sawai. Na japo buya. Lelo yo. Hallelujah. Oyo na yuka. Anduko ba mama batata. Lokulande muda japo katanga bambele. Lokulande bindoki jaba japo lungulanga. Asoyoka na mapeka na ye awa lokola bazo pasola ye lokola maboko ezolongwa zoka pasi maladi bando pe lango wana azoka pasi penza na mapeka wana ezokatana eloko azo expliquer yango wana lele na ye awa na kisasa awa na yi na ndake ya mwana nanga na yiko yiwa dini chako salanga pasi minu wana solobela minu alobi tango aye pa ya mwana na ye awa na njili minu koto ebandi koswa makasi akotafuna eloko na ngambo te nazolinga tala na nsima témoignage oyo yo kokoma mosika na nzambe na pokwa lelo minu ebandi koswa ye opweke akotafuna eloko na ngambo wana te akomaka kolia kaka ngambo moko ya maswara oyo mosusu minu ebela moyen eza te Najako diate, maboko jako salanga pasi, min ibuye, na kodia ndeni
kafufu bakosala peti na chakutia potoyo ata balangi fufu ya pete ekokoka ya ngambo wana te akochango na ngambo wana te na chako yipsa nzambe yibisanga makambo yo yiwite na wa yibisanga ngana jamu sale na yo na jaku sale na yo maman so reconnaître que ça il faut comprendre que yo ça moi na nzambe il faut comprendre que yo nzamba yebio je m'adresse à yo nozo lokanga kuna ndeko soko découvrir que nzamba yebio soko découvrir que nzamba lingaka yo soko découvrir que nzamba zana mabomisi ya malamu mpona yo lelo na pokwa lelo double okoyamba double oyo ozozela okozwa double ya oyo ozozela naso biso verité eloko azoloba bango wana ntango nyonso makambo ezotelemela ye ye azoloba nga naza ya nzambe nga nzambe ayebi nga naza mosali ya nzambe likolo cette assurance là yango ememi ye na guérison parce que Dieu l'a guéri miraculeusement. Oh mama, ngana kuyaka, na balaka na mabele, na dumakanga munoka shika, ata batinga maboko na jula ntu na kuyaka, makambo yo ni shalome na kate na nga, makambo ni makamba ni nene. Amen. Makamba ni nene. Amen. Makamba kuyituka. Amen. Makamba kukama. Makamba kukama. Nakati ya kalitie. Nakati ya kalitie yo. Makamba kukama. Makamba yukusalama. Nakati ya yubato. Amen. Ika nakati ya Amen. Mama lobi nakati ya Galileo makamba minene kusalima. alobi ntango ntoma kobanda kotela awa bakoka bakotambola bakufimisi bakomona makambo minene kosalema sikoyo mama yebisa biso ntango jour wana ya priere oyo yaki awa na maladi wana makambo nini elekaki awa nini yango esalemaki na bomoi na yo makambo esalemi na yawa alipode na nzambe lobale ndenge ozali wana simba kisiko jako yuka kashi ayaki awa ntoma azoloba lobi ndenge oza wana simba esika ozoyoka pasi ye mpe asimbaki esika ye azoyoka pasi asimbi na dini nikisa aza konikisa dini aza konikisa maboko oyo abandi konikisa minu na ye azosimba place wana ayoka pasi ya minu asimbi yango asimbi na maboko na ye azaki na kondima kondima emonanaka na obéissance kondima emonanaka na obéissance balobi telema otelemi oza na kondima balobi banda kosambela osambeli oza na kondima balobi tombola maboko otomboli oza na kondima balobi banda koningisa place oyokaka pasi oningisi oza na kondima kondima emonisamaka na kotosa oyo nzambe alobi lelo nasoyebisa na pokwa lelo apôtre azoloba maladi eza kati na yo ekweya ebima esila na kombo na yesu kristu yango mama azoloba ale nga na yuki maboko yo eza kuningana maboko yo eza mama bakikoyoka nzoto le bali koningana tala na nonanta amen amen yoga maboko yo na jabu yuba lisuso pashi maboko yo na jabu eso kwa Yesu Kristo Alléluia. Asa guéri. Maboko ezosala sur opacité. Mais ne peut pas ceci là comme qu'on y a un sans problème. Ça c'est un grand miracle. Asa n'a près de 90 ans, mais Dieu est descendu dans l'apôtre Bob pour n'a guérir rien dans maladie wana. Oui bien donc ayebi singa pour papa. Lobana atuninga lobi ntoma koya mbuna oyo to mbulo esoya.
nalobi na ye ntoma koya mbulo ezoya alobi papa loba na ntoma boye abondela mpona nga nakufa te tinga na ye tokomonana yosala na bomoi. Ça c'est une femme de foi. Yango poko leleza poko kondima. Celui qui a la foi ce soir va recevoir des doubles. Celui qui a la foi ce soir, l'Esprit de Dieu va descendre en lui avec une double onction, avec un double don, avec une double puissance, avec une double guérison, avec une double bénédiction. Celui qui a la foi ce soir, il va recevoir les doubles de la part du Saint-Esprit de Dieu. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Ayebisinga iloba na ntoma bondele sika sa. Ngai afana kufa ifo to mona naye. Oye ça va mystère à Simeon. Amen. Est-ce que vous avez Simeon? Ça va le bâtir à Simeon parce que tu es fidèle. Tu ne mourras pas jusqu'à ce que tu verras le Messie. Maman beaucoup faté, qui non toma koya. Okomo na ye, na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Na kombo na Yesu ko sale mabango. Je vais exaucer ta prière. Ce que l'Esprit de Dieu veut te dire maintenant. Sois calme, sois concentré. Alléluia. Alléluia. Il y a eu des visions. Dieu a visité plusieurs personnes ici ce soir. Alléluia. Alléluia. Notre Dieu est merveilleux. Notre Dieu est merveilleux. Il est merveilleux. Alléluia. Quelle bonté dans notre Dieu. Quelle miséricorde dans notre Dieu. Quelle miséricorde. Alléluia. Restez calme. Alléluia. Merci Jésus. Nous qui sommes debout, nous pouvons nous asseoir. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous pouvez dire à Jésus-Christ ma propre sika ozali? Milolo ya bière. Ya bato ya bière papa balami balé. Ya bato ya molimo soda kiti afandi kati na bango. Alléluia. Zamba samaram. Sikawa. Tenige kwanza na pele tatu tukala kia.
l'Esprit de Dieu. Sois consacré, reste branché, mais sois calme. Oh, l'Esprit de Dieu. Quelle richesse il a amené ce soir. Quelle bénédiction il t'a apporté ce soir. Il t'a apporté des bénédictions. Tu es béni, sois concentré. Alléluia. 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 Sois concentré, calme. Je veux que l'Esprit de Dieu termine le travail qu'il a commencé en toi. Le courant circule ici. Le courant circule. La puissance du Saint-Esprit circule ici. Alléluia. Il y a quelque chose qui se passe en toi. Nous voulons que l'Esprit de Dieu termine ce travail. Il y a quelque chose qui se passe en toi. Il y a quelque chose qui se déroule en toi. Il y a une opération du Saint-Esprit en cours en toi. C'est pourquoi je demande que tu ne te débranches pas. Sois calme et concentré. Alléluia. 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 Saint-Esprit en action. C'est le Saint-Esprit en action, ce que tu vois là. Ce que tu entends là. Ce que tu es en train de parler. C'est le Saint-Esprit en action. C'est le Saint-Esprit en action. Amen. Premièrement, Amen. Yoka le sambo ya mama. Oyo ayabi Torah ya Saint-Esprit. Amen. Rachel a commis mon sac. Rachel a commis mon sac. Yaka. Talabeta maboko. Olobi Rachel a fait mon sacoli. Donc Eli Kolobake, Nzamba pesiye don ya prophétie. Très bien. Donc dès Gazawa azo prophétiser. Azo prophétiser soki a sacoli a yemisoli kamu papa. Correct. Alléluia. Yaya, eza solo. Na mona kiye semaine passée ya ko pesa nga message moko boye. Na yebisa kiye mona frekelo oyebisa bango. Mon papa ça qui révélation wana Isaïe révélation fait que leur alobaki mardi que nzamba talisi que yena fait Timothée bakofi je me souviens na yebisa ki yekuta bando tunanga lobi na yebi tel soki na église nos ana frère Timothée na nzamba yebisinga que na moni frère Kelo na frère Timothée bakofi mais na yebi tel l'église soki ezana frère Timothée ngasko na bandi ko yebisa ye na lobi non frère wa betaka sente wana na yaya na yo grâce kombo na ye Timothée c'est incroyable
Donc Zamba kitisi to ya prophétie awa oyo ezalaki bosenga ya mama. Est-ce que koloba amen? Merci Yaya. Amen. Alléluia. Salela tableau na yo mobimba. Nyonso wana bapesi yo vitesse eketi na 100 soki combien salela yango. Alobaki vraiment ngai pe na kosalela yango. Amen. ezalaki na jour à vendredi nazalaki na ndako namoni frère moko toyebani na bango aza kofutela tout près na biso wana aye ayebisika alobi mama viki mama na ngai aza très malade azoloba te so ekoyisi aza mpe na sucre. Alléluia. Alobi bon si c'est comme ça yozonga ngai nazotikala nazobondela nazobondela sina liboso yo komona dimanche nga nakoya kobondela mpona mama na bino eloko liboso mama na bino akoloba. Amen. Mama wana abandaki koloba te azoloba te azodo omoni soki moto azobela ekomi na niveau azoloba te c'est que ça grave. Est-ce que ozolanda? Mais sikoyo maladi wana ya grave eyo kokutana na Torah ya Saint-Esprit oyo eza na kati ya mama Viki elengisi mama Viki te epangisi mama Viki te. Mama Viki alobi dimanche nakoya kobondela mpona ye mais si na liboso komona mama na bino akozongela koloba. Alléluia. Oh Jésus. Maintenant natikalaki na vendredi wana na bondeli samedi mpe na bondeli dimanche na sali chaîne de prière. Alléluia. À 13h. Hey, Jésus Christ. Kimi mbangu tina kimbaseki. Nako makaboye ayambika lobi mama lelo na 5h mama lobi makasi. Betela Yesu maboko makasi betela Yesu maboko. Alléluia. Donc maman tango landawa yaya kuna landawa yaya oui landanga yao makam mama zoloba wa c'est un miracle oyo tobando yoka na tango ya Bible moto azobela azoloba te na uti koloba wa ke soki moto azobela azoloba te c'est comme un état grave. Mais maman lobi ngana koya dimanche ko sambela pona ye. Mais dimanche tango na kokoma avant na sambela signe liboso yo komona mama na bino akozongela koloba. Ça c'est terrible. Ça c'est la foi qu'on trouvait dans des grands prophètes comme Élie, comme Élisée. Batangi ya Bible bazawa bayemi makambwana. Ce sont des hommes qui étaient oués d'une façon spéciale. Oye babandaki kosala ba déclaration à bongo yango ezosalema. Mais lelo onction na spécial ekiti na kati ya ngomba oya Galilée. Est-ce que soyo kanga bien? Ngana zo yo soyo kanga bien ngana soyo kawete. Est-ce que soyo kanga bien? Alors maman za motuya. Makambo zamba zo salawa. Tukole kisango te comme si témoignage voilà. Ce sont des choses que même les pasteurs cherchent ça. La vérité c'est celle-là. Cette onction-là, il y a que ça la déclaration. Ça c'est terrible. Yoko yoka ngote elekio kakabongo. Oeza biloko teko bili église ozongi na ndaku ofandisi bato sangisi bango oyebisi bango. C'était terrible aujourd'hui. Maman moko église na biso yoka makambo salemi moto azobela lobaka sute ya lobi nakokende kobondela mpona ye. Alors afanda na ya dimanche wana akozongela koloba to onction na nzambe koprécéder nga ekozongisa maloba kati na ye ya mbonga na nyata makolo na lopango wana mpona sambela. Ça c'est une foi immense oyo mutu nyonso il faut elamusa yo esikoza wana. Amen. Oh. Soki makambo boye olobi yango na bato te, franchement je te dis que ekozala pasi. Ça, ce sont des choses exceptionnelles. Je répète que ma cambo yo est exceptionnel. N'ayez pas ce qui yo ou me la gango chaque jour ou ebele to contre la mangomba. Mais comment na pasteur était? Nazolo ba bien pasteur te. Maman Viki yewana azaka ka maman l'église net ndengo sawana. Azo sala ba déclaration ya boye.
azote le malobi mutukuna appela kalobakate nazoke sambe la pona yema avana koma akosonge la koloba. Moi je n'ai jamais vu ça. Je n'ai jamais vu ça. Que pasteur mais un simple fidèle je n'ai jamais vu ça. Ça ne peut pas passer comme ça. Tango solo bango yo katina yo ifo yo kakenzambe ngape na komesika wana ngape na atteindre niveau wana ngape na latisa mana kondima wana ngape na simba mana onction oyo tango na koloba makambo so sale mandenge ngana lobi eloko kani poko lelo yango wana oya wate po na tourisme oya awa po oya matora ya Saint-Esprit. Amen. Est-ce que ça na makamina solo ba? Amen. Moto ifo epela awa. Alors témoignage oyo yango nde so mema biso na moto wana. Amen. Naso linga obenda makanisi na yo déjà. Comment mutu akoloba ke afana ya akosongela koloba. Basa vendredi alobi dimanche na koya kosambela pona ye. Mais afana koma akosongela koloba. Banda komi tu na comment cela est possible. Nanya ngo akosongela koloba. Akomela ki cité maman Vicky asala ki ordonnance té après ça qui bango ki cité que boke melisa ye pour qui so ki ameli akoloba qui s'appelle ça qui est ça la déclaration o ya sala ki. Amen. Alors bi afanga na koma akoloba c'était ça le remède. Amen. Toi aussi tu peux le faire. No bendengo sawana oko sala yango. Oko vivre yango, oko expérimenter yango. Na poko lelo soko lobi nsambe. Na comme sika mama Vicky akomi. Na ileka kutata sika ko. C'est un problème de révolte et de détermination. Yango meme biso na poko lelo awo. Soko eza yango teto so na banda. Mais soko yaki pour la Torah, soko za déterminé ya ko recevoir lelo, je te dis que yoka témoignage oyo et simba de ça motema na yo. C'est plus qu'une prédication. Est-ce qu'on s'en gagne? C'est plus qu'une prédication. Parce que c'est l'évangile en live. Aujourd'hui, vivre yango. Le va maman. Maintenant, tant on a commis, Azaki na pongi balamusi et la belle la combo na maman Véro, andimi na binga maman. Au belle la combo na ye, andimi. Ça c'est une preuve que à lobby. Est-ce qu'on l'a va amen? Na yebi te soko comme la dimension makambo ezali. Na kombo na Yesu Christ mata comment la compréhension la dimension oyo. Ça ce sont des choses que l'œil n'a point vu, que l'oreille n'a point entendu, des choses qui ne sont jamais montées dans les cœurs des fidèles. Bandimi na kisasa ba mesana ko kende pa ya mutu moko la kisama na nguya nzambe. Yende aso pompe bango basongi na mandako. Lobi kuna ba ye a pompe bango basongi. Mais awa ezo sale mabongo te. Awa nzamba azo tia na kati ya bandimi makoki oya chaka na kati ya basali na nzambe. Mama Vicky abengaki ngate po ayebisa ngai ke pesanga soki nini non. Elle a compris qu'en elle, il y a l'onction de Dieu. Il y a la puissance du Saint-Esprit. Oye Seigneur naye asale la yango. Yango akendaki. Donc je déclare aussi que yope et si ko zawana na poko lelo sala déterminé. Oyamba oye mama Vicky ayami loba amen. Nazo sentir yote. Nazo na posa ko matisa yo lelo. Nazo na posa ko mesiko komana no lelo. Nazana posa o vivre oyo vivana no tena Yesu Kristo na poko lelo. Yango nazo senga na liki koyoka koza présent, na liki koyoka koza déterminé, na liki koyoka ke lelo yeko kuta na Yesu Kristo, na liki koyoka ke lelo so ya matora ya Saint-Esprit, na liki ko sentir yango. Hey! Hey! Loba mama. Maintenant tango andimi na yebise na ye pona sala no prière andimi. Ah. Le moment makasi maman. La salle de prière, na yebisi bango botika na boza na bondima. Amen. Mardi boya mais malheureusement ba yete fungala na ndaba lisusu. Amen. Troisièmement na zolo ba boyeke en tout cas na zolo dibake molimo na nzambe ezo ronela kunanga. Ndenge nazana butu voisin na ngazo bela na bibo lelo na kobondela makasi te no kite landa mama Francine ozolanda makambo oyo kolanda bebe te landa ngo oyo mama na yo makambo azo vivre yo il faut révolter yo
Parce que la Bible dit, je vous écris jeunes gens, parce que vous êtes forts et que vous avez vaincu le diable. Amen. Ce qui maman ya mokolo, azana to ya guérison et so sala bikamo, yo jeune, ce qui est révolté, yo te, je te dis que yo koko maman mokolo ya comme maman jeune. Amen. Yango la soye bisa yo. Loka témoignage wana. Le bon maman. Maintenant, nabali kosala losambo, nabalembe bana nyonso bazaki basi balali. Nabali kobonde la komi na suka, chose drôle nazo kamwa. Esprit ya splendeur ezalaki présente elalaki te. Na silisi losambo lenga na loba amen, ye na pongi alobi amen. Est-ce que je vais mettre la bête à ma boca, la bête à ma boca. Na soka ma boca, la chèvre. Rachel, maboko zobeta neti zobeta maboko se pelisa mama Viki. Yo si osala makambo mama Viki azosala. Yo va intercesseur. O sali na no mama Viki azosala te. Mon voisin azobela, landa. Voisin azobela. Ya lobi nazosambela awa pona voisin. Abandi ko sambela mwana na ye moko splendeur ye wana alali pongi. Tango ya sali prière ya guérison ya moto kuna na voisin. Il y a un ndaku mwana oya lali olenge aloba amen mwana na se apongi akangi amen la chaîne vraiment ko beta maboko te yo so bona makambo yo so uni na yango non soyons sincères niveau maman Viki akomi ebele kasi na biso okomi yango na noter niveau maman Viki akomi ebele kati na biso okomi yango na noter ma soeur okomi na no wate lelo nzamba komisa yo na niveau eza problème na yo oye na chargeur est-ce que oye na chargeur Rachel yo na chargeur tala longwa na niveau ya CC wana na niveau ya C oza wana longwa lelo awa eza na baprise ezotandama nalobi soki ka moto asika koti awa baprise ezobakisama nombre ya bato baza awa nombre ya baprise eza soki oza na charge lelo ozoblanche ozorecevoir une puissance oyamba nano te lelo eza poko ya koyamba nguya ya likolo ozoyamba yango na kombo na Yesu Kristo ozoyamba yoba mama Alléluia. Bekela Yesu Kristo maboko ma. Amen. tozobondela mama na biso alobi tombelela makila na Yesu nabandi kobelela makila na Yesu nalobi makila na Yesu kufrir bomoi na ngai Amen. kata basinga nyonso monguna Satana kanga ngai Amen. oyo esalaka kenguya na Nzambe etonda kati na ngai te Amen. mena ntango nazobondela nayoki moto alobi na litoi na ngai alobi mama Viki très bien na libondeli na yo Amen. osali malamu osengi libondeli wana nalingaki na tato na ngo anga na binzambe eza nini mena ntango tozobondela awa nakoti mpenza na profondeur nabandi koparle ya langue Amen. namoni likolo efongwami Jésus, gloire à Jésus. namoni likolo efongwami Alléluia. nazotala nazomona neti biloko moko ezoluta likolo ezokita Amen, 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 amen. porte nguya wana te Hey, alléluia. moko nakwei Alléluia. ntango nakwei nabandi kobondela nazobondela el paster alobi okomona nguya moko ekosimba yo molimo na Nzambe ekosilisa mosala nango Amen. bandeko Nzambe akangoli ngai Amen. Yesu kobetela Yesu maboko esika ozali. Betela Yesu maboko. Hey. nayoki lokola moto akati nga na mokongola lichette 4 fois. Amen. nasiko nazokoka te. Alléluia, alléluia. yango naye kotatola Nzambe kasala. Betela Yesu Kristo. Parce que nous avons eu besoin d'abandonner. La puissance du Saint-Esprit s'active ici. Alléluia. Il y a quelque chose qui se passe en toi. Nous voulons que l'Esprit de Dieu termine ce travail en toi.
Il y a quelque chose qui se déroule en toi. Il y a une opération du Saint-Esprit en cours en toi. C'est pourquoi sois calme et concentré. Alléluia. Le Saint-Esprit en action, ce que tu vois là, ce que tu entends là, ce que tu es en train de parler, ça il est force. C'est le Saint-Esprit en action. Tu sens des sensations étranges. C'est le Saint-Esprit en action en toi. Le Torah est en train de couler. Alléluia. C'est terrible. C'est terrible. Oh, c'est terrible. C'est terrible. Alléluia. C'est terrible. C'est terrible. C'est terrible. Alléluia. C'est terrible. Alléluia. Alléluia. Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci pour ton action. Merci pour ton action. Merci. Alléluia. Yahweh.